Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best. Ça va chez vous les amoureux de Bibiche Mbombo officiel. Bienvenue sur votre chaîne, abonnez-vous. Si c'est votre première fois, partagez, likez et commentez. Sans oublier la cloche de notification une fois que je veux poster une vidéo, vous aurez la notification. Nalingi bino à trop, bino vous aura toujours fidèle ceux qui euh, n'a posté vidéo ya sika. Merci en tout cas. La confiance au bino bozopesa biso donc euh, elakisi que boporte biso na motema awa boza vraiment na motema sorry excusez-moi elakisi ke boza vraiment na motema donc botika bachaîne eza ebele botiki yango mpo boya awa na chaîne na biso Bibiche Mbombo officiel. En tout cas, it's not easy. C'est vraiment pas facile koya na chaîne. Euh, eza vraiment une très bonne chose pour na eza sacrifice, eza volonté. En tout cas, ça me va droit au cœur. Boyebi ke awa biso euh, boyebi ke awa biso toyela bino ba ba makambo nyonso ezoleka na réseaux sociaux ba news nyonso oyo ezoleka na réseaux sociaux théâtre musique euh, théâtre musique euh, politique everything en tout cas merci énormément na bino baabonné baabonné ya bibiche bongo officiel alors j'espère que boyebi liwa ya excusez-moi parce que nandoluka eloko moko boye mpona yela bino euh, biso nyonso toyebi liwa ya naloba makambo ya théâtre trop te mais il faut tosala effort tolobelaka mpe théâtre tokosuka kaka te politique bafait de société mais théâtre mpe eza ya biso donc nasala effort nasalela bino vraiment bavideo mpe ya théâtre parce que théâtre mpe c'est l'actualité quoi euh, nga naza yango milieu du village naza nanga te je suis pour sila je suis pour belleville je suis pour kingani te nga na sila na belleville bango nyonso donc ozala au milieu du village naza nanga bakuku te to famille libota te naza na kati bango nyonso baza bastar na biso alors j'espère que boyebi liwa ya boyebi liwa ya on l'appelle on, on l'appelle comment euh, richard mokoko oyo auti kokufa azalaka euh, azalaka réalisateur azalaka mpe script epai ya bellevue akomaka bafilme aréalisaka mpe bellevue atikela charge ya deuxième chaîne na ye alors qu'est ce qui s'est passé toyebi ke aza déjà na morgue aza déjà na morgue bémission ebele esalami par rapport tomonaki bato ya sila mk soki mk nazokaka nde bazoloba akendaki kuna na matanga mpo afilme mais euh, epesaki mwa désordre en tout cas wana eza lipassé alors qu'est ce qui s'est passé réunion esalamaki mpona matanga ya mk alors nga moshela bino video boyoka euh, qu'est-ce qui s'est passé et puis désordre ezalaki mpona nini naoshela bino bavideo otola nango together na bino après tokozonga papa serge mpe alobaki naoshela bino de video ya papa serge na oyo et puis tokozonga na bino mpo tocommenter ok installez-vous déjà dans le mood de l'émission alors sans plus tarder tolanda et puis on se retrouve tout juste après let's go Oui, nous savons que makambo nyonso eoleka bien na mawa nzambe parce que moto oyo akoka aza te eh, biso nyonso toza na bainsuffisance il n'y a que seul dieu oyo akoka na nyonso il n'y a que seul dieu oyo akoki kopesa mutu ce que l'homme a besoin mais mutu aza na capacité ya kopesa mutu oyo mutu aza nango besoin te yango indira gandhi alobaka boye mokili eza na bilei ebele mpo na bato banso me eza mingi te oyo akokokisa lokoso ya bato nyonso donc l'homme en tant que homme aza toujours na balimite esika moko amonaka na suki e nzambe ayaka mpe akangi biso catch na liwa nzambe akangi yo catch na liwa bima totala yo omonaki oza danger yo omonaki oza yo nde yo yo nde sikoyo nzambe akangi yo catch donc il faut naluka ba. Na Nzambe po lobi. On ne s'attendait pas que Richard allait partir, mais lelo tomoni, ça nous choque, ça nous a choqué jusque là, ça nous choque toujours. Komona ndeko bwanda kosolola, omoni ye alali, baomema ye lokola eloko ya pamba, ça fait très mal. Soki bandeko ebele bazo bazokoka te kobenda makanisi na bango mpo barealize makambo oyo ezokomela biso, eza mpasi, parce que moto akoki kolobela motu likambo aza lisusu te. Voilà, voilà, totika yo. Mais eloko moko, eloko moko eyeli ngai sikoyo apo totika yo vraiment pema. Est ce que ndenge boyaki jour wana, babengaki bino, bokendaki, bosalaki badémarche oyo nyonso bosalaki, komema ndeko, corps ndeko na bino na sana, komema, kolongola yango wana, komema yango na cinquantenaire, est ce que bosalaki choix ya mabe? Ya question suka po tosisana, parce que esalisi bémission ebele, est ce que ezalaki choix ya mabe? En fait, moto asombaka cercueil ayebaka mosala nini akosala nango. Moto oyo basombeli cercueil ayebaka te eloko oyo basombeli ye po akota. Nayebi te soki okomprendre. D'accord, Serge, totiki yo pema. Merci. Merci beaucoup. Ke na bato esika nini matanga ekozala, esika nini tokolela Richard, lolenge nini baobsèque na ye ekozala, mpe esengeli na biso tobunda pour que tokunda ndeko na biso avec tous les honneurs possibles. C'est ça, un peu ça. Serge, question moko ya curiosité: est ce que lelo na réunion eza baacteur comédien nyonso ya Kisasa oyo toyebi nde bakozala, to ndenge déjà matanga yango tongomona eko moko bandeti na bade parti, bato mosusu balobi soki ya famille libota? CG. Voilà. Rappel. Obsèque Richard Mukoko. Demain dimanche, le 9 mars 2025, réunion des artistes et comédiens à l'espace des Amis, Plate Major Zolo, au croisement des avenues Bosokolo et Biolamo, dans la commune de Kassai. Des noms nombreux. Donc, cela veut dire tous les artistes et comédiens sont invités. Tous ceux qui ont connu Richard et tous ceux-là qui ne l'ont pas connu. Oni mosala oyo tosalaka to lelo, peut-être batendance ekoma mosala oyo lobi lere tosalaki yango, tosalaki yango, c'est un travail vaste. L'artiste comédien est un culturel nde balobaka na esika moko eza élargi. Donc l'artiste comédien n'a pas de limite, aza te koonga na suki awa te. L'artiste comédien est vaste, donc c'est là ezotinda nga nazalaka conseiller te, voilà. Alors, par rapport à tout ce qui se passe na minute nde tozosola, ndenge oti koloba wana, bokóma na bacamp nde tozomona biso nyonso, vous êtes sûr que baréunion oyo lere ekosangana bacamp mibale, bacamp misato, ekobota makelele te? Voilà. Richard Mukoko était un artiste non conflictuel. Certes. Donc, motu oyo akoya kokota makelele na liwa ya Richard Mokoko, seka ayebaki Richard Mokoko te, to alingaki mpe Richard Mokoko te. Vous savez, mokili esalama na makambo nango, mokili esalama na makambo nango. na lolenge mpe ya makambo nango. Me na makambo lokola neti makambo oyo eza boye, esengeli bato bakanisa, bareflechir. Réflexion ekozala na nini? Réflexion ekozala ke eh, lelo tozelaki liwa ya Richard Mokoko te. À 56 ans, et c'est à fleur d'âge. Tozelaki liwa ya Richard Mokoko te. Mais eye ebeta nano makanisi na biso penepene ko ebenda biso penepene ebenda makanisi na biso penepene totala est-ce que tata atiki biso to ambome yango kaka ngonga wana nde baartiste ya comédien tosalaki na bokasi bambome kasi na masolo nde tozalaki komonela bato libembe nyonso ezokwela bato bazozwa ngo baokende yango na bamorga mosusu tomonaki kotika wana toboyi ke tokwelela ka moko ya artiste tokwelelaki nzoto esali lokola kobeba pamba te artiste ata atiki biso tolela ye na lokumu nde tozwaki décision avec autorisation ya famille ya kodeplace corps kobima na cinquantenaire kaka mokolo oyo atikaki biso mais le 6 wana jeudi na ngobo tooloba depuis na butu ya le 6 nzoto ya ndeko na biso eza na morgue ya cinquantenaire kasi ebemba te eza kitoko ndenge nini sukasuka mpo tosala semena tosanganaki ebele ezalaki na paroisse saint joseph ezalaki mpona biso baartiste comédien kolakisa soutien na biso na ba FARDC na biso et puis ko remercier la première dame mpona assurance na ye. Tosanganaka mpona ba atelier de formation, tosanganaka soki tona ba journée internationale na biso, ba activité, ba renforcement ya ba capacité, tosanganaka mingi. Bandeko ya presse bayaka mingi soki tozala matanga nde bango bayaka, nde bato mosusu bamonaka tosanganaka kaka soki tokufeli. Non, tosanganaka kaka soki tokufeli te, mais lokola toza na société liwa ezalaka soki tokufeli tokokanga maboko te, il faut tosorganiser parce que c'est parmi bagroupe bacorporation baartiste eza bien organisé, eza ya baartiste ya comédien malgré ba quelques moutons noirs na bandeko ya ba internet balinga bazwa bavi na bango nde baopozaka bandeko na bandeko pour leur gain e bandeko mpe bazoyeba te ke bazozala manipule. Yango ntina awa tosangani awa, moko na moko apesaka makanisi, me kasi nde toyebi biso moko na ndenge mpe famille alobaki na ndenge bamemaki ndeko na hôpital, toyebi te est-ce amikufelaki na ndako emso alalaki jour moko boye kaka sans vie. Mpo tobebisa nzoto ya ndeko te, mpo tosala na lombango tokunda ndeko. Famille apesaki biso lettre mwa autorisation, bandimaki koambome makambo nyonso. Oyo eza document tozwaki na cinquantenaire, ezalaka na bakelke prix, makambo nyonso ndenge eleka. Boyebi biso d'abord ezalaka autofinancement. Autofinancement tolelaka te de gauche à droite, biso moko. Dino atie 1, Omar atie 1, Jelem atie 1, Jolie atie 1, leader Amisi ngai ko nazala na poto, nazokotisa mbongo na YouTube, ah natie 2 parce qu'il fait entrer l'argent na YouTube, atie 2. Étoile mpe abinga na kotya boye, Monli alobi na kotya boye. C'est ça la force na biso, unité na biso. Coquette bakotya ya moitié. Donc c'est comme ça ndenge biso tosalaka makambo na biso. Donc ya yambo, vous acceptez que tolancer d'abord collecte po esengi tozala na mbo avant topense na makambo nyonso, fo tozala nanu na mosolo. Ekosunga biso tosala makambo ya ndeko na biso malamu. Tosalaka groupe ya WhatsApp oyo deja ezalaki deja lancé, mais kasi todesidaki lelo tokotya bandeko oyo bakozala sense ya korekolte mosolo yango. Eza nga te na nsima to président Masumu emploi moko kati na biso. Tour oyo, par exemple, tour lokola ezalaka ebele, bon, activité tosalaki na Saint Joseph, moto azalaki chargé ya finance ezalaki Omar Kabongo. Ye moto azalaki chargé ya finance nyonso elekaki wana. C'était lui. Na suka alobi ah, na bambongo nanga moko ekoti. Donc ezalaka eza eloko kopesa motema nyonso. Mais tour oyo tomoni moto azala oyo akozala chargé ya korekolte mbongo po totya nimero na ye, tozotinda epa na ye, ezala GLM. GLM qui sera kosala toujours kaka te GLM owa bofandi boye même na coquette GLM esengaka mwa eyebi ke obebisa ata na yo mingi, me mwa nini bondima sacrifice wana. GLM, GLM, topesa nimero na yo, topesa nimero ya coquette. Bino nde bozala charge ya makambo etali matanga ya ndeko na biso. Eloko ezosangisa biso na mokoko ezaka eloko moko: kombo nga nazoporte, kombo oyo azoporte, oyo artiste comédien, mokoko mpe artiste. Eza eloko mosusu te. Donc biso nyonso baartiste comédien. Président, venez prendre place. Donc biso nyonso baartiste comédien, eloko mosusu te. Kindeko na biso eza liye na wana, eza matanga na biso nyonso. Bon, merci. Tobandi na biso, nous invitons, toyebi na makambo nyonso to bisengo, soki Nzambe aza te nyonso. Merci beaucoup, j'espère que j'ai mis au moins quelques vidéos au lundi, parce que ça concerne nos artistes et comédiens. Alors, ndeko na biso oyo auti kotika biso, papa Richard, na nga nomoni epa Bellevie, hein, moi quelques vidéos namona epa Bellevie. Tellement nalandaka mpe bathéâtre trop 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 te, mais soki théâtre eza kitoko na olanda. Nga nazalaka bongo. En tout cas, soki namoni motu nyonso otya théâtre, soki eza na idée ya bien, na kolanda. Eza na théâtre mosusu okoti kaka boye, otali kaka idée yango, omoni kaka na image na idée eza soki ndenge naleki kasi namoni image eza kano, idée eza kano. En tout cas, vraiment nakotikala nalandi. Mais namona quelques vidéo na ye epai ya Bellevie Kandi, la patrona. Alors nga na koloba, baartiste et comédien, bozalaka na bomoko. Oui, aujourd'hui bapolémique ekosama na internet, oyo alobi quand oyo balobi, Sila alobi, Bellevie alobi. Oui, bakoloba parce que ce sont des leaders. Tomata tokita mikolo, ce sont de jeunes leaders oyo bazo quand même bazo baobouge internet, hein. Quand même te, mais bazobouge internet. Sila aujourd'hui akombo, Bellevie aza kombo, mpo bas'impose, baotravaille makasi, bas'impose, parce que soki olobi otala façon nani Bellevie ajouaka, aza spécial te. Eza na bato ebele baleki Bellevie na kojoue. Ezala mpe Sila, Sila jouera bien, il joue, elle joue, pardon, très bien, mais excusez-moi, eza mpe na bato oyo baya na théâtre bajoua mpe très bien lokola Sila, bajoua mpe kitoko koleka Sila. Bazali bosalaka semblant te. Nga kuna nazalaka fanatique ya motu te, naza fanatique ya motu te. Nalobaka yango. Soki bino boza oyo naza bakuke o famille bota, donc bolongolanga na biloko wana. Bango nyonso basala baartiste na biso. Soki s'agit kolobela Sila, je vais parler. Depuis longtemps nga napesalaka position te. Sila jouera très kitoko, très bien. Donc, on sentir en vivre na scène. Mais il y a aussi des gens au bana Congo wana, ba l'équipe Sila na rejouer. Mais bazwa belle vie. Ok kuna okomi ko filmer place belle vie aza yo okomi ko filmer. On a filmé, on a filmé matanga te, c'est que nous luka problème. Yo nous luka problème peut-être oza na poso mata miniature bato balobela o non. Pourquoi sona binge no moto atoloba na te na kolekelo wana yebi te. Eh, na oleke lokola nga nayebi ye te, je ne la connais pas. Nakofilme ye mpe te, nakosala semblant lokola namoni motu te mpo na koevite baproblème. Tala sikoyo, oh Bellevue, Bellevue yango mpe kuna mona kuta alobaka te. Moi j'aime bien l'attitude de Bellevue et aussi de Sila. Oui, on ba attitude, excusez-moi, ba attitude oyo bazo adopter wana, ce sont des attitudes ya ba grand. So okomi un jour, okomi motu monene, okomi riche, okomi star monene, il y a des attitudes oyo il faut ko, alors eza ba attitude oyo il faut ozala nango. Eza biloko mosusu botali boye orépondre te, biloko mosusu bafingi yo boye, pardon, otali boye olekisi yango. Il y a des choses comme ça, c'est comme ça. Otali bobeti kara comme si rien n'était. Tala toujours ya belle vie. Donc senti malgré bon fingi makolo poussière, mais aza wana on senti que non, aza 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 na simplicité moko boye. Oui, aza moto akosanga pe mabe te. Oh, akobenga na mutu boye. Mutu eza normal. Po namoni ba basaliseli ba émission. Il faut na sa émission mon namoni bijou la reine azoloba. Eh boye na boye, c'est une bagarre azoloba. C'est une bonne chose parce que lelo oyo Nzambe atomboli belle fille. Toko totanga classe moko, mais mutu na mutu wana temps na ye oyo Nzambe akotomboli. Mutu na mutu wana nde tozala boye, mutu na mutu aza na aura na ye. Soki aura no ebandi koganga, oforce vie te, oforce nature te, nyonso bando osala bandokeka wa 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 wa. Aujourd'hui aura ya belle vie egangi. Tout le monde aujourd'hui parle de Bellevue Kandi la patronne. Bellevue Kandi la patronne. Sila Bisalu, Sila Bisalu, Sila spécialité. To Bellevue a spécialité, non. Ils ont no aura et gangi. Un est monté. Ils ont battu mususu abotama na boza leader te. Yo il faut zaka na sima mutu. Yo po yeba il faut zaka na se ya aura mutu. Ils ont battu mususu bongo. Siko ba tutu bazo bazo et là on a sepela parce que la fois passée nalandaki anniversaire il y a 5 ans à SB. En tout cas, j'étais vraiment contente comment on a ndenge elekalaki nde ba bakook ba basalaki ba benga ngoni initiative oyo basalaki ba bakook wana ko ko soutenir mams na bango ko pese chèque wana. En tout cas, c'était vraiment une bonne chose. Et là on a retenaki na mamusi la bisalo aloba alobi oui. Et là on a resenga bino bolingi nga nga pe na lingi bino, merci en tout cas. Et là on nga na resenga bino ezaki botika kofinga. Botika kofinga. So bolingi ko soutenir nga, bosa ba analyse na bino normal parce que analyse ndezo sala ke ematisa, ematisa pe SP ke liboso. Mais botika nde kofinga, c'est une bonne chose. Message au biso ba biso biso ba analyste. Biso ba chronimama, message au biso to ndozela et pas sila yango wana Bellevue na bipi ke asala ngo na vidéo moko boye. C'est une bonne chose. Oui, polémique ezala nango ka JB na Wera, Fally na Ferre ezala nango. Mais ce que bozala nde na ba limite. Bozala nde na ba limite. Yango nga wana po na pesa na position te bino nyonso bato sila boya bo s'abonner awa. Bato Bellevue boya bo s'abonner. Nga na boyi na nga tendance. Soki ya mabe ezali to lobby, ya malamu ezali to lobby. Bango nyonso baza ba artiste na biso to soutenir bango bakende liboso. Aujourd'hui tozo lobela basi nde ba telemisi théâtre. Normalement il va tous attendre moi si mon na mobali moko. Mais mibali ba se battre, mais ba komi na no te ba leka ba Bellevue na basila. Po ba bandaki eloko wana baza pe na aura. Okobunda na yo o jouaka makasi. Mais ce ko omoni lo wana euta epa Nzambe. Et on a yebisaka bato. Obimi bozo condamner Félix, Félix président moko atanga te, andosala pigs mama. Jour oyo abotamaka. Nzambe ayebaki après soki 50 combien, soki 53 ans, soki 50 combien azwaka pouvoir, akozalaka président. Bongo na niveau Nzambe atombolaka moto yango, succès ezalaka na age te. So natali boye, emona se révoltaka. Omoni succès, élévation ezalaka na age te. Bato bazalaka limité pour dire que eh, nga age ekoli, ye nakomokole noka kanda moko. La fois passé toswana na motu moko, bazoyebisanga e mama oyo kokola, mama na ba age na biso tokosala makambo te. Nga na age nanga bi e yo age nini oza nango? Yo age nini oza? Fatshi Béton azwi pouvoir na age nini? Omona, c'est le contraire na nani, na JKK. Ye azwa yango soki na 33 ans, soki 30 ans, mais Fatshi azwi na age na 50 ans. Donc vie na yo ekoki kochange ata na 60 ans, ochange vie, okomi mpe riche na 60 ans. Napesa bino exemple, napesa bino exemple ya papa oyo nzembo moko eregnaka na TikTok ya kpakpakpa nindindabananana tontontonton challenge. Bato batalaka TikTok mingi bayebi challenge wana. Papa wana ayemba nzembo wana kala, mais nzembo wana ye kozwa ampleur après combien des années? Ba 60 ans te. Après papa na komi ba 90 quelque, après combien des années? Donc Nzambe soki alobi atombolo, otala te keno oyo nakoli. Mpo baartiste comédien mosusu, bino bozana bose limité, otalika e lelo Bellevie aza, aza na succès, eh, lelo Sila aza mama. Okoya mpe boye, osali pièce moko, omati mpe bakoma olobela kutu koleka Bellevie na Sila. Bellevie na Sila eza époque na bango, baoleka, bazala éternel te, bakoleka. Eza mpe moma moko boye baokita, bato mosusu baoya, baomata. Eza bongo. Mpona komata eza te kaka mpo ozala mwana moke nde omata te. Eza na bato mosusu aza mokolo mais asali succès me naki mokolo. Yo baloba le succès n'a pas d'âge. Bacomédien, botika banonsense wana. Oui, bosala baanalyse, bosala bapolémique, boloba, esala bien wana, ezosala keno ematisa baartiste na biso. Mais botika sikoyo kokota na baintimité, kofinga o makolo poussière, o kubuka, o kubuka. Nga na comprenaka te heure moko. Il faut to se comprendre. Baabonné nanga, boyebi ke ah, biso tozalaka juste. Moto mosusu peut-être azwaka mbongo na ye, atiaka na bilamba. Ye mpo na ye, faut alata elamba cher, il faut akanga suki chaque jour, il faut achanger kabelo. Lelo alati boye, lobi alati boye, lobi alati soki ndenge nini. Bato mosusu priorité na bango eza bongo. Mais eza moto mosusu priorité ne asamaka mosusu, atambola na motuka cher, azwa saka cher, asala business, akóma yango ata ba 5, 6, 10, 20, 30. Mutu na motu ana priorité na ye. Mais heure nde bolobaka no o moto okubuka kubuka wana, bolobaka par rapport achangeaka bilamba ebele te, ayebi kolata te, to aza nde na mbongo akosomba te. Eza moto mosusu azalaka nde simple boye, mais na kati ya sak nde mbongo. Mais eza na bato mosusu alataka kitoko, ya ngengaka. Donc mbongo ne esilaka na bilamba, alata bilamba cher, baperruque ya cher, donc epa ne cher, mais peut-être aa na savings te. Totika bacomplexe wana. Mindele, okomona mondele moko millionnaire. Nga da namona mondele milliardaire, nga balakisaka, babimoni oyo milliardaire, balakisaka, omoni oyo immeuble oyo ye, oyebi immeuble wana ye na compte misapi na ya maboko esili, aza na baimmeuble. Mais omoni mwa culotte moko ya mokuse, amundele, namona ye na beach, mundele, mwa culotte moko na mwa polo moko boye, aosala ne footing, aokima na mwa girlfriend na ye. Babi omoni nkombo totangaka oyo ye simple. Ata soki omoni ata mwasiko na motuka, motuka eza ya cher, motuka wana eza bamillionnaire, mais komona ye aolata, akolata, omoni alati neka simple, mwa chemise na ye, mwa pantalon, tala moke. Donc soki bokotutana na ye na mall, botutani na ye, boleki. Mais soki eza biso bacongolais, oya millionnaire, mama nanga, yomona a Versace, a Gucci, awa Louis Vuitton, awa akosombela ata buti ata 25 000 $. Mais mondele boye te. Donc il faut boyeba, bato nyonso priorité na bango ezala te angenga. Zala no kaka propre, zala no simple. Donc bon, edépendre na moto. Natindi ozala bongo te, edépendre na moto. Eza bato mosusu mbongo na ye, ye alonaka kaka na business. Toboyi te, faut kozala propre, surtout biso toza bana basi. Il faut mosomba eloko ya litoi, mwa mosusu olati mwa chemise, okangisi mwa suki na yo, e moko change mwa kabelo, osombi mwa fond de teint, mwa brillant, eza bongo. Mais il y a de ces gens oyo aosala kaka bato bamona. Donc ye bato fo basentir ye ke alataka e abwakamaka fi ya propre fi azwaka. Non, eza bato mosusu oloba momo na compte na eza ya kovimba ana mbongo so abi abimisa asala mpe likambo osala. Donc botika bacomplexe wana ezanga ntina wana. Nga natala fi moko boye aza mpe na baréseaux sociaux a camerounaise, alobi ye aza na 700 employés. Je vous dis bien 70 te, mais ana 700, ana 700, je vous dis, employé oyo afutaka chaque fin du mois. Mbongo ebimaka na bacompagnie na aza badifférent business, 700 personnes oyo ye na fin du mois afutaka. Soki otala moto ya bongo atieleka perruque ne simple ya chaînette moko ya moke na mwa robe moko boye, aza mpe na réseau sociaux, natangi nkombo ne boyeba ye. Sikoyo moto abongo, soki omoni oloba kubuka e o place nini atie, o robe nini atie, e boye na boye. Sikoyo biso tolinga bato baaparetaka poids yango na bi mutu na moto wana bapréférence te, botikaka basentiment. Donc ye na 700 emploi, tokotaka presque ba age moko. Eloko wana ebalusinga motu na bi oh aa na 700 emploi, akotaka combien mpo afuta 700 personnes nyonso wana? Ozo comprendre? Yo botika bacomplexe wana, botika babiloko banonsense wana. Sila aza motu moko alinga kolata. Depuis toyeba Sila, alinga nde makolata, eza ndenge na ye. Ye mbongo nde akomuser yango kaka na biloko ya kolata. Nde namona basaka simba wana, basaka cher, basaka wana soki okozomona ba 2300, ba 2500, ba LV na simba, eza ba original, eza baleda. Soki okoti na YouTube omona ngo 2500, eza mbongo na ye. Mpo na ye fo alata, aza na biloko ya bien. Mais moto mosusu eza bongo te. Bellevue na peut-être ye mbongo na ye asala de sorte business moko ou bien asala abomba nde mbongo na moto wana ndenge na ye. Soki bozwaki Bellevue te, bokomisaki Sila, non. Soki moto olataka mingimingi te, eza te ke non mpo aa nango te, bien mpo alingi na moto wana ndenge na ye. S'il vous plaît, bato omoni, bato ya mbongo mingi, bato oyo baza na mbongo mingi, oyo ndeti nga nayebi to nayoka maso to oyo nga namona na miso, omaki moto wana mbongo balataka chic mais simple. Soki botie tembe, bokota te na YouTube, bokoti kaka comment bafemme, babusiness women bien, bafemme milliardaire, bafemme millionnaire, bafemme ya kolook chic but expensive, koapparaître cher mais simple. Non, koapparaître cher quoi. Okolata bilamba moko eza ya moins cher mais oapparaître cher. Eza na balook ebele. Mpo olata bien, il faut osomba Versace soki combien. Non, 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 ce n'est pas ça. Alors revenons à notre mouton parce que nous sommes pratiquement à la fin. Mama oloba eza ebele. Richard Mokoko akundama na kimia. Botika makambo désordre, bitumba ebimi, nkombo ya Bellevue. Bellevue na minso ya kombo Bellevue la patrona aza kombo yango. Mona nga alingaka fa charisme na ye, nazwa ta ya kozala nete me namonaka na banini charisme oyo azalaka nango, on dirait aza motu te, eza bongo, eza bongo. Nasalaka o te, naza famille libota, non. Motu na motu aa na façon na ye. Epa si eloko nga nalingaka, donc il a sa façon d'être. Aza motu moko aza chaud chaud chaud. Nga Sila na solola ne une fois na vie, basérie nazalaka na Kine, nabetela bino lisolo. Une fois tokendaka droit bafigurante na théâtre, basérie na banzonzingi wana bazwa biso. Donc Sila aza motu moko, donc eza nango ndenge na ye. Mais komona ye moko so na normal boye, aza motu moko mpe te alobaka aloba, mais na scène ndenge avibraka, on dirait soki ndenge nini. Mais okolandela boye, c'est une bonne personne, aza mpe na mabe na ye. Ata Bellevue wana abebanaka mpe na bato. Donc bango nyonso baza bato. Tozwa te tokitisa Sila, tobimisa motu mabe, Bellevue tobimisa motu malamu, to tozwa Bellevue tokitisa ye, tomatisa Sila te. Mona moto aza na mabe na ye, mona moto aza na malamu na ye. Baza na babienfait na bango, baza mpe na baméfait na bango. Alors suite toyela bino, boyebi ke awa biso tolingaka toujours ka tosangisa bango, bazala bato moko. Lelo tomona mpe Sila na Bellevue basali mpe pièce esimbi comme ça. Toyebi ke bino bato boyaka mpo bokabola, totala soki bochanger langage. Merci beaucoup. En tout cas, moi je vous aime bien. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Tokosala effort, ba émission ya théâtre mpe ekotaka parce que nakipa yango trop tard. Mais en tout cas bana focus donc semaine au mois ofuna tia bathéâtre trop, tosangisa na politique, na musique, na théâtre, en tout cas, parce que nyonso wana c'est l'actualité. Merci beaucoup. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, Abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.